Audio Jungle. Audio Jungle. KBG Énergie, société spécialisée dans la vente, l'installation et la maintenance du système solaire. KBG Énergie, votre solution énergétique solaire d'aujourd'hui et pour longtemps. KBG Énergie développe des projets en électricité générale, l'énergie solaire photovoltaïque et les systèmes de secours en Afrique centrale, en RDC et ses environs. KBG Énergie gère votre consommation et votre stockage. Nos services, matériel européen très durable, deux équipes professionnelles à votre disposition. Les dimensionnements complets des installations, l'élaboration de schémas techniques et plans d'implantation, le développement de nouveaux projets, la mise en œuvre de projets ainsi que la maintenance. Avec KBG Énergie, fini le délestage et assure votre alimentation en énergie solaire. Appelez-nous au plus 243 822 829 199, soit plus 243 999 466 256. Immeuble NTC ex Massamba 644 Kinshasa Gombe, référence rond-point Kimazière. Info kbg@yahoo.com. KBG Énergie, qualité et fiabilité. Voilà, c'est parti, très chers internautes, balandi ya Congo Live Télévision. Merci à vous rejoindre une fois de plus au travers chaîne Bino Congo Live, chaîne en ligne, bolandaka mingi, bolingaka mingi. Merci na ba commentaire na bino ekolisaka biso, epermetaka biso tobakisa esu mayele na mosala na biso. Alors lelo tokolobela discours mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo atenaki na Londres. Boyebi, aza wana na forum ya investissement. Mwana mboka, na passage na ye, asololaki bongo tête à tête na communauté congolaise ezali na Londres kuna na Grande-Bretagne. Babeti bongo masolo ya mboka, notamment makambo ya balkanisation, tension entre FCC na CACH, oyo mokonzi ya mboka alobi kino batika kopousser ye, parce que soki bapousser, akodissoudre parlement. Alors question tokopose na émission na biso: président de la République azalaki offensif na Londres, komenacer même baalliés na ye, Front commun pour le Congo, ya kodissoudre Assemblée nationale en cas ya blocage ya makambo, parce que boyebi makambo lolenge tobandaki kokanisa avant azala mokonzi na pendant akomi mokonzi, eza bongo égal mpenza te, pour dire qu'eza mpenza différence, c'est les jours et la nuit. Alors Félix alobi akobengana ministre oyo akos'écarter, oyo akos'avérer indiscipliné na vision na ye, na logique na ye ya kotambola, akoécarter ye, akopesa ye bic rouge. Alors question tokotuna na émission ezali: sortie médiatique ya mokonzi ya mboka eza simple menace to elingi emarquer rupture entre ye na baalliés na ye ya Front commun pour le Congo? Na yango toyambi bino mwana mboka Joseph Kibangula, azali bongo analyste politique, aye mpena koanalyse, tokobrosser mpena discours wana mot à mot. Mwana mboka Joseph Kibangula, bonjour et bienvenue. Bonjour, bonjour, mbote mingi na bino nyonso. Alors mwana mboka Joseph Kibangula, kaka nde nalobi, chef de l'État alobi na Londres azalaki ndeko ya politico.cd na ntangi alobi azalaki offensif à l'égard ya bandeko na ye ya Front commun pour le Congo. Réaction na yo par rapport ya discours ya chef de l'État, soki tosengaki osala analyse ya discours wana sur tout le point à citer, olinga oloba nini? Bon, d'abord merci mingi na invitation na yo. Olingi toloba likambo ya mboka. Likambo ya mboka oyo balobaka eza likambo ya mabele, ezali ya liseki te. Soki okomi na ebonga ya kimokonzi, il faut ozala na elikya, mpo bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Oyo ya Félix Antoine Tshisekedi, tondimi yango, parce que ye nde mokonzi ya mboka lelo, ye nde président de la République. Mais eloko ya liboso na constater, président na biso azoloba mingi na libanda ke na kati ya mboka. Oh. Ya solo. Et puis makambo oyo alobaka libanda, bon, omoni. Masolo ezalaka na ba façon ebele. Chef de l'Etat nalandi discours na ye malamu. D'abord ya liboso oyo akendaka wana, ake kosolola na bato ya poto ya France. Kobosana te question ya ba journaliste lokola biso bino boye bozalaka na mituna mosusu ya ba piège. Likambo ya 1 million ya 15 ya 15 millions ya dollars. Toyebi ndenge apeselaki eyano. Ti lelo oyo tozwi nano lumière te na likambo na yango. Kasi oyo ye auti koloba lobi awa, ya solo aza chef de l'Etat, aza na imperium, akoki koloba oyo alingi koloba, mais il faut ezala na bosawa, ezala na molongo, esepelisa ngambo nyonso, po aza chef de l'Etat, aza président de la République ya ba Congolais, na oyo bavotaki ye na oyo bavotaki ye te. Kasi na discours ya chef de l'Etat, il faut pas que mutu moko aya kokanisa ke wana abwakeli ngai mbokela, wana alobeli ngai mabe. Eza ko préparer oyo balobaka biloko moko eza na ntina te, ekoservir mpe na mboka te. Mpo na nini nalobi boye? Si bango nde balobaka ke il faut garder les secrets d'État, mais lorsqu'il va dire na poto liboso ya bandeko na biso bacongolais, mpo bamosusu balingaki, bandimaki yango, bamosusu bandimaki yango te, tomoni na babilili. Mais la plupart bandimaki. Yango wana te, oyo bandimaki eza droit na bango, baza bacongolais te. Mais ndima eloko, sosola nanu. Kososola elingi koloba nini? Kondima te mpo omema président de la République na oyo balobaka enthousiasme, parce que aza liboso ya bato, il faut aloba na oyo akoki koloba te. Secret d'État ezalaka, papa. Secret d'État ezali koloba nini? Likambo oyo omoni na kati ya ndako na yo, na ndako na ye nde gouvernement te, ndako na ye nde parlement, Sénat na Assemblée nationale, ndako na ye nde bainstitution. Okoki kokende kosala likambo ya poisa ndenge wana te. Nde esika ngai namoni ke esika wana président akendaki mosika, mpo soki mabe ezali na kati ya gouvernement na yo, tikala na yango, bunda na yango na katikati. Ntango mwana mboka Kibangula, ntango ye loba aza na imperium te, ntango ye asigne ordonnance konommer bamandataire na baentreprise publique songolo, eke ngambo moko eboyi kotia koexécuter ordonnance ya président oyo yo moko olobi kaza na imperium, ntango amoni ke esalemi une fois, deux fois, aloba te, abomba parce que eza secret d'État. Wana eza non, mutu nyonso ayebi yango, mutu nyonso ayebi yango. Maloba ina mpe mabe te, parce que alobeli mingi relation entre FCC na CACH, na makambo ya balkanisation, mais na conduite ya bamembre au gouvernement. Conduite wana mpo na nini, papa? Toza kosala analyse. Tozonga nanu na biloko moko ya petepete. Yo oza na mwasi, ngai naza na mwasi na ndako na ngai. Soki mwasi na ngai ayibaka, ou bien soki ngai nayibaka, soki mwasi na ngai aye koyebisa yo voisin na ngai, mpe voisin ya pembeni pembeni te, voisin ya mosika, okei koyebisa ye ke non, mwasi na ngai wana aza mabe, ayibaka, nazalaka na ye kaka mpo na ndenge. Matangi komba moto te. Mais gouvernement eyebani, bato oyo baza kuna. Nalobi te atangi motu, atangi motu te, mais atangi gouvernement, bamembre ya gouvernement mpe bamembre ya ngambo mosusu. Mais est-ce qu'il peut pas se prononcer, mwana mboka Kibangula, ntango alobi eza na baministre oyo baza na balettre ya destitution, ya démission, oyo na ngambo ya bafamille politique na bango basengi bango badémissionne, basolola na ye boye? Papa journaliste, oui. Sur le plan éthique politique, okoki kolobela yango ndenge wana te, ndenge wana te. Olingi mwana mboka Kibangula, zela nanu. Tolobaka soki omoni ndoki, osala nini? Wana baexpression ezalaka na bacontexte na yango. Kolobela ndenge wana te, papa. Un chef de l'État doit avoir des réserves, s'il vous plaît. Bandeko oyo baza kolanda ngai, eza teke ngai naza contre le président de la République, non, je le soutiens, mais le président de la République doit avoir des réserves. Les réserves d'État. Ozo comprendre? Mabe eza na ndako na yo, lokola alobaki ke azozonga na bic rouge. Omoni ake kozwela yango libanda, hein? Aye na bic rouge pa. Soki ministre Kingandi Lionel asali mabe, kamata bic rouge, signe, longola Lionel, bato bamona ke olongoli ye. Mais kokende koloba te à l'avance. Yo kanisi bato wana bakozala sans kosala bastratégie? C'est ça l'analyse qu'il faut faire. Ah, bakosituka d'abord, ekopesa bango émotion. Ndenge nini chef de l'État akei koloba makambo na biso ndenge wana? Bon, qu'est-ce qu'il faut faire? Baza bato te. C'est pourquoi notre pays ne marche pas. Moi, à côté de monsieur le président Tshisekedi, je serai son conseiller pour lui dire: mon cher président, place wana, il fallait pas oloba ndenge wana. Atako aza kosubir bahumiliation, oyebi, akendaka Belgique, ake Belgique, ministre ya Défense aye te parce que azalaki na famille ya camp politique moko boye, baretenir ye. C'est déjà degré ya humiliation. Asigné ordonnance, baboyi kotia en exécution. Il y a plusieurs choses qui se répètent. Par contre, ntango otali aire bakendaki zongo, a prêché, a exhorté bamembre ya gouvernement na unité, asala au moins deux ou trois conseils des ministres oyo abenga bango na solidarité gouvernementale. Mais quand il trouve kaobi koloba, ça ne va pas. Non. Esengeli agir. Non. Aluki asangisa, ça ne va Savez, pas. Motema ya chef d'État, président de la République, il faut ezala monene na kilo koleka ya bacongolais nyonso, parce que En tout cas, ya ye eleki plus que kilo, parce que il a su oyo amoni eleki plus que kilo. Oyo c'est ça, il faut avaler. Je ne vais pas faire la comparaison pour rien. Nakamati prédécesseur na ye. Joseph Kabila. Asali 18 ans. Kabila afingami, n'est-ce pas? Kofinga boye, télévision, radio, bajournaux, nini ezofinga. Mais elobi Fatshi afinga mama, c'est presque la même chose. Bon, ce n'est pas la même chose. Nalobi likambo wana parce que c'est pour dire combien de fois Kabila a-t-il réagi. Azomela. Bon, ye ezalaka en coulisse. Azomela. Toyokaka. Azomela. Ezalaki soki ofingi boye, C'est soki ça. okiti kaka na C'est plateau, ça. ndeko C'est Kibakula ça. na se kuna, bake kobeta ye mpe bato aner to bake bamemi yo na esika moko boye. Mais lui, il est venu pour mettre Il agissait peut-être en coulisses. Non. Oyo ngai na mpema mosusu moye tobetala na média. Non. Eza te. Nayebi ata yango te, parce que ngai nakokɔta na chemin na yo te. Oh. Bozalaka na baquestion mosusu ya kotia motu na kaka. Mais je suis en train seulement de demander au chef de l'État s'il peut avoir l'occasion d'écouter un petit simple citoyen comme moi, hein, il faut azala na contenu makasi, réserve, parce que pembeni na ye, tout le monde n'est pas propre, tout le monde n'est pas saint, tout le monde ne peut pas accepter aussi que a évolué, a réussir mandat na ye. Surtout bato ya FCC. Il n'a que non, il faut pas dire ça, mon cher. Wana eza koloba lokola na opposition. Mais ye moko alobi yango, ye moko alobi yango ke non. Non, yango wana nazoloba na yo. Ye moko alobi. Na bandeko bacongolais, non, alobi na yango parce que bino nde boza kotindaka ye aloba ndenge wana. Bino bacitoyen, bino bafana oyo bolingi kaka bopesi ye bakombo na ndenge na ndenge, Fatshi Béton. Je vous ai dit un jour na émission na yo ke batika, chef de l'État reste chef de l'État. Ntango bakutuni ye, ondimi nkombo ya Fatshi Béton, alobi nini? Batuni ye na Vatican, na Radio Vatican. Kuna esika nini Yesu azali. Ntango bayambaki epa Pape François. Alors, chef de l'État, mon cher ami, toblage te. Nalobaki na yo na ebandeli ke soki tobandi masolo ya mboka, il faut tozwaka eloko wana lokola motema, parce que soki balongoli yo motema, otikali boye, liwa, okufi, babosani yo. Chef de l'État doit avoir des réserves. Kokende libanda, badiaspora, bandeko na biso baza kuna, c'est vrai, baza lisusu baopposant te, bakomi bato ya pouvoir. Joseph. Alors il faut Ozobosanake lelo soki 5 ans quinquennat ya Félix esimbi te, akolata yango ye moko, baomona Kabila te. Lokuta. Baomona bandeko ya FCC te, bakomona. Institution président de la République. Effectivement, parce que constitution elobi ndenge wana. Constitution de la République. Lionel. Alors il a droit de dire clairement place amoni que ça ne va pas. Non. Alobi, il dévoile que non, ça ne va pas. Chef d'État akufaka na basecret, oyebi te? Chef d'État akufaka na basecret d'État. Lorsque eza secret d'État. Lorsque il y a une catégorie de personnes, yoka ngai, ntango eza na catégorie ya bato oyo baza kosala bamesse noire mpona koobstruer na badémarche na makambo ya chef de l'État, tobenga ngo nini? Abomba parce que eza secret d'État? Oui. Parce que moto akoporte actif na passif. Akufaka, chef d'État akufaka na basecret oyo bokoki kotikala wana. Akufi, non, on n'a pas su ça, nous on ne connaissait pas ça. Kamata Kabila aza na pouvoir, nazongela nanu moke. Kabila alobi: "Je n'ai pas 15 personnes autour de moi." Oyebi ndenge likambo wana elandaki ye? C'est-à-dire tous les collaborateurs de Kabila étaient incompétents. Il n'avait pas 15 personnes et il est parti, il n'en avait pas. Heureusement que vous confirmez. C'est-à-dire likambo ya pays oyo balobaka secret d'État, kobimisa libanda te, kobimisa, koloba te: "Non, mon gouvernement ne travaille pas", parce que okochange combien de fois? Biso tondimi Tshisekedi ndenge ayaki na pouvoir na ye, abongola makambo. Alobi te que mon gouvernement ne travaille pas, mwana mboka Joseph Kibangolo. C'est synonyme, hein? Te, alobi yango te. Non, lorsqu'il Kotia na monoko na ye te eloko alobi te. Non, c'est synonyme. Alobi juste que non, bato bakotambola na ligne de conduite na ye. Toza koréfléchir ko, papa. Bato oyo baza kotambola seke bazali, bato oyo bazotambola na molongo na ye te seke bazali na kati ya gouvernement. Mais lobela. Continue yo, toyebi ke bato oyo bazotambola na logique na ye te, bato baza komanifeste indiscipline bazali. Ngai na yo toyebi. Mais tina nini? Totanga ministre ya portefeuille. Libanda ndenge wana. Totanga ya défense. Ndenge presse ekomi korelayer likambo wana, yokanisi presse esali yango na ndenge moko ya koloba ke toza kosoutenir président de la République parce que alobi makambo ya solo. Esalonga lolenge nini? Non, bino bokomi kotia yango mpo bato bakundola mpenza ntina ya eloko wana alobelaki yango nini. Papa, nalobi secret ya ndako eza secret ya ndako. Soki ngai mobali na yo, mwasi na ngai na ndako, ngai nasubaka na bilamba na mbeto na butu, mwasi na ngai akei koloba ke non, mobali na ngai d'ailleurs, na éducation ya bamama, d'ailleurs mobali na ngai asubaka te. Ata mobali na yo asubaka, me okoloba toyokaka mibali mosusu basubaka na bambeto, ezalaka ndenge nini, alors que c'est mobali na yo. Donc il faut avoir des stratégies de parole. C'est ce que je voudrais toujours demander à mon président de la République. Bacompatriote oyo, bandeko na ngai oyo bakolanda émission oyo, toza contre. Donc mpona yo, si je comprends, ezalaki discours moko juste mpona kofaire plaisir na diaspora congolaise. Oui, parce que tout le monde, quand tu dis que moi je te dis que les échos. Juste kosusciter enthousiasme. Il y a déjà. Oui. Selon vous. Et puis nalobaki na yo ke chef de l'État, peut-être le 24 oyo, biso nyonso tokokende stade, tokotuna ye mituna. Mituna ezali awa na Congo, ezali mituna ya social. Tomoni ebongi nano te. Omoni, aza na droit ya koloba, aza na droit ya koloba, parce que bolobi bokotuna ye mituna. Aza na droit ya kodénoncer so amoni moto moko aza kosala mosala bien te. Alobi. Esengeli apesa ye. Meeting ezali, soki ekozala meeting, soki nini, nayebi te, mais akozala fara fara na peuple. Soki ekozala ndenge wana, tokotuna ye mituna, parce que lelo oyo biso bafonctionnaire, ozo comprendre, situation na biso eza malonga te. Tozalaka na salaire te, toyebi définition ya salaire na mboka oyo te. Mais baye koloba oyo bakokata biso 15 ya impôt na mbongo oyo ya wapi? Mbongo mboka ekobonga ndenge so bolingi kofuta impôt te? Bon, salaire na ngai eza combien? Yo oyebi salaire ya fonctionnaire? C'est ça le problème, non? C'est ça le problème. Chef de l'État Tshisekedi doit avoir des conseillers même en dehors de son cabinet. Tozali wana, tokopesa ye masolo. Ozo comprendre? Fonctionnaire congolais aza na salaire te, toza na salaire te. Bon, yo gouvernement oye odécide, olobi impôt fonctionnaire afuta 15. Na base nini? Parce que le salaire n'est pas défini. C'est ça le problème à résoudre dans ce pays. Komema président na likambo ya bajeunes, enfin. Ba fanatique kaka ndenge wana te te. Fatshi a 5 ans, une année est terminée, totikali na 4 ans, topesa ye chance à réussir. Réussite na ye, peuple d'abord, peuple d'abord. Bongisa salaire ya bafonctionnaire. Ozo comprendre? Koya ko opesi fonctionnaire 120 000 francs congolais, 120 000 francs, moins de 100 $. Opesi congolais, fonctionnaire de l'État, 80 000 francs salaire, olobi oye kofuta pako ya 15. Calculez déjà 120 000, 15. Ah, yo intellectuel te. 18 000 déjà. Eh, ngai naza kokolisa bana, naza kotangisa bana, naza kofuta ndako, mais 80 000 francs congolais opesaka ngai, oye kolongola pako ya 15. En plus de oye kokata mbongo ya 4 000 francs ya Caisse nationale ya sécurité. Papa, bongisa nano salaire, pesa salaire oyo oyebi ke okokataka 15 na yo, fonctionnaire ya kosentir te. C'est ça le problème. Ntango Joseph Kabila azali bonda koloba baquestion wana na, je ne sais pas, na lolenge ozolobela lelo. Yo lelo nde oyambi nga na émission. Ngai natuni question: ntango Kabila azalaki, nakorépondre. Bobandaki kolobela bongo na tonalité wana? Tozalaki kolobela yango. Yo oyebi ke tokoti bakashote. Mwana mboka Kibakola, ngai natuni na question. Na répondre te. Tozalaki koloba yango lokola tozalaki na régime oyo ezalaki régime ya kaka. Soki olobi boye, biso kasho emona biso mbala na mbala. Ozo comprendre? Tozalaki kolobela yango. Bon, yo oye sikoyo na changement, bongola makambo ndenge tozali kozela. C'est ça le problème. Même 15% wana, si le président Tshisekedi était bien conseillé, il n'allait pas accepter de commencer avec aza na majorité parlementaire oyo eza dominé na bandeko ya Front commun pour le Congo, bandeko baza kofaciliter tâche te. Omoni, coalition wana, kaka bino bajournaliste ni basongiste na bafana oyo baza pembeni bazoloba ne coalition, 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 coalition. Sinon coalition eza na yango, tokokende ntina suka na 2023 na coalition wana. Na coalition. Soki bolingi crise ekɔta na mboka, bobebisa coalition. Mais un Congolais juste, honnête, sincère akosoutenir coalition, mpo ye moko président de la République alobaki ke dans tous les mariages, il y a des frictions. Okanisi mpenza Front commun pour le Congo na 18 ans Kabila asali abi na bilan oyo ngai na oyo toyebi, moye toloba ngo wana etando eke eza te. Eza ndenge. Mais tokoloba te abimi na bilan oyo. Yokanisi bandeko wana bakofaciliter mokonzi ya mboka tâche à réussir quinquennat? À réussir. Vous savez, moi là, je suis patriote. Oyebi ndenge nalobaka. Tshisekedi akoréussir, mais bino bajournaliste, botika songisongi. Biso bacongolais oyo ya fanatisme aveugle, totika songisongi. Tshisekedi akoréussir. Vous comprenez? Bon, na lopoto, lorsque les prémices sont fausses, la conclusion est Mais en cours du chemin, prémisse ekoki kochanger. Ezalaki fausse, ekomi na katikati ya nzela, echanger. Bozolela salaire lelo. Salaire wana, omoni, Kabila alobaki yango na bagouvernement na ye moko boye, alobaki: est ce que le macroéconomique lelo là, c'est ça? Koloba kutu te, dollar eza ya komata, akotaki na 16, tokomi na 17 point quelque chose. Emati mpo nini? Yo nde ozotuna mituna. Ntango oévoke problème ya dollar emati mpo na nini? Yo opesanga nini? Yango wana nalobi, cher journaliste, tosalisana, tosalisa mpe chef de l'État a réussir mandat na ye, mais kozala na idée te ke Na maloba te, na misala nde tokosalisa chef de Misala. l'État. Toza kosala misala. Est ce que FCC baza na motema, même ye moko alobi, est ce que baza na degré ya sincérité ya kos'impliquer na makambo yango? Bongo. Même lui, il ne pense même pas. Bato oyo non, écoutez, l'homme reste l'homme. L'homme, c'est un loup. Loup, babengaka ye ndenge nini na lingala, nayebi te, mais l'homme, c'est un loup. Gouvernement ou régime eleki na makambo na yango. Tozwi régime ya changement. Papa, yo oza journaliste, oza na bainformation koleka ngai. Nzinga nzinga ya chef de l'Etat, oyebi te ke eza na ba collaborateurs na ye baoyo basi bakota kasho. Bakota kasho mpona nini? Mpona mbeba. C'est-à-dire il n'y a pas de saint. Makambo oyo biso tozosala, groupe moko na kotanga te na ministère wana, bauti balobi nini? Et vous venez nous déranger ici, vous faites ce que vous n'aviez pas fait dans les régimes passés, il faut nous donner aussi le temps. Tuna temps ya nini? Ya kolia, balia mpe batondisa mabumu na bango, bakoka lokola baninga na bango bazalaki wana nde babanda kotala. On m'a dit ça, on nous a dit ça, pas à moi seul, on nous a dit ça dans un ministère. Ça veut dire que l'homme, c'est un loup. Même Tshisekedi là, il n'a pas de bons collaborateurs. Bato bayaki wana, bayaki mpo baprofite bamvwama, et le petit peuple congolais souffre. Aza na directeur de cabinet mayele bongo. Olobi nini? Moto aza na directeur de cabinet mayele bongo. Nde nani? Kamerhe. 15 millions de dollars. Mayele wana, c'est bien, c'est ça l'intelligence, pour savoir comment prendre l'argent de l'État, l'argent des contribuables. Bosali na yango ndenge bolingi, c'est ça l'intelligence. Mayele ebele, tondimi yango. Mais yeba ke un jour, soki tozwi nano badirigeant na mboka oyo, tôt ou tard tokozwa badirigeant. Toza déjà na dirigeant. Bozotia ye bakale na nzela. Ngai te, eza FCC, ngai aza mopanzi. FCC te. 15 millions de dollars eza FCC? Bongo 200 millions Albert Yuma alimwisi? Nakokota kuna te. 200 millions. Tozosolola. Eza na justice. Kasi 15 millions mpe eza na justice te? Eza na justice. 15 millions mpe eza na justice. Nyonso wana, mais esila. 200 millions. Esila nano, esila, toyeba suka na likambo. Yango nga 200 millions, bato FCC. Wana ozokende na ngai mosika. Mosika. FCC, CACH, régime moko ya coalition. C'est que coalition ngo to espérer na eloko ya malonga te. Nga naza koespérer, mais tochange nde mentalité oyo tozalaki na yango na première république, toye kokɔta na yango na deuxième république, toye kokɔta yango na troisième république. Papa, tokochange te. Changeons. Baprésident, baprédécesseur ya Tshisekedi balobi tochange mentalité ya bato, jusqu'à ce que Kabila s'est prononcé pour dire que si j'ai eu difficile à gérer ce pays, je n'ai pas changé la mentalité des gens. Ah, Tshisekedi, eza défi mpo na ye, eza défi. Soki tochange mentalité, parce que changement mentalité ekobanda na ndako na ngai, ndako na yo, ndako na ye, ainsi de suite. Kokanisa te ke les gens là que nous sommes en train de... Et puis eloko mosusu olingi omemanga mosika, ce pays quelquefois nandimaka bato ya Nzambe oyo balobaka ke le pays est envoûté. Ce pays ici, il est envoûté et ceux qui nous dirigent sont en majorité des envoûteurs, parce qu'on ne peut pas comprendre, dans un pays où il y a 60 millions de gens qui ont la foi en Jésus-Christ, va se comporter na kimoyibi, kilukuta, chercher à faire souffrir les compatriotes. Et un petit groupe de personnes jouissent. Pourquoi? Richesse ebele. Nous sommes des plaignants dans ce pays. Envoûtement. Oui. Comment oza koespérer na développement ya mboka ntango mwana mboka Félix, oyo bandeko ya Lamuka balobi aza kosala continuité ya makambo nyonso mabe oyo régime Kabila na oyo Mzee Laurent Désiré Kabila atikaka? Pesaka ngai exemple ya Accord ya Lemera. Oui. Accord ya Esali nini? Accord ya eye lisusu? Oyo eza na base ya guerre ya Est te. Accord ya Lemera, base ya guerre ya Est? Tu es sûr? Mais nde bandeko ya Lamuka balobi. Te. Nga na rapporte ka maloba na bango nde nayebi yo. Omoni bato ya bandeko ya Lamuka mpe bango, ils seront comme le régime de Félix Tshisekedi. Pourquoi je dis ça? Bango balingi rupture. Je m'assume. Rupture ekoki kozala moke te, franchisme. Mboka mpe kobonga te. Non, je vous dis que on n'a pas encore reçu un sauveur, mais bapoliticien nyonso oyo, hein, ya bagénération na bango, ozo comprendre, même ce que le groupe Lamuka bazoloba, n'espérez pas que c'est ça qui va être le changement. Je vais me rappeler, toza na maréchal Mobutu, tokei na ye na dictature na ye que j'ai aimé. Maréchal Mobutu akei, akende, toza koyoka guerre ya AFDL eza koya, peuple nyonso totelemi, tosoutenir. Tout le monde, nous avons soutenu l'AFDL. Ti l'AFDL est arrivé à Kinshasa, l'AFDL a pris le pouvoir. Avec quel espoir? Nous sommes, hein, libérés. Libéré ezalaka ndenge nini? Kolibérer bato. Bonsomi. Kopesa bango oyo bazangaki ntango ya dictature. Tovivre moke na Mzee. Mzee atiki biso, toye kokɔta na Joseph. Joseph, tokei na ye ti 18 ans. Eloko, yebisa nanu, sur le plan social, eloko nini ya malonga oyo bagouvernement précédent esali mpo toloba lelo ke non, nous les Congolais, nous sommes fiers? Au contraire, nous sommes tombés trop bas. Alors tolobi tochanger régime, peuple nyonso aleli awa: non, Kabila akende. Kabila est parti, mais on le voit toujours quelque part, comme on dit, dans l'ombre. L'ombre Kabila. Vous comprenez? Or nous avons élu un chef d'État qui s'appelle Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. C'est celui que nous avons élu. Maintenant, nous attendons les réalisations pour que oyo tozali kolela lobi esila. Nous sommes dans la même situation. C'est pour dire que rupture ekozala te, continuité ou continuation ekoki kozala na ndenge nini? Parce que je ne vous apprends rien, l'administration va continuer, elle va continuer avec des hommes. Mais les hommes qui viennent là, ne venez pas avec vos sentiments d'égoïsme, venez servir la population réellement. Ezala kaka slogan te. Likambo ya accord ya Lemera oyo ezalaki signé entre Mzee Laurent Désiré Kabila na Barwandais. Accord wana nde eyaki na guerre. Guerre ezalaki déjà, soki yo oyebi te. Même à l'époque de Mobutu, il y avait la guerre de Kabila là. Laurent Désiré Kabila. Lokola. Moi, je te repousse, je te renvoie à l'histoire. Même à l'époque, donc ce pays n'a jamais connu la tranquillité. Nous avons accédé à l'indépendance en 1960, le 30 juin. Lobi lobi awa tokosala 60 ans. Juste après 60 ans, après 1960, na indépendance, guerre ebandi, la guerre de Mulele. Oyebi yango te? C'était pareil. Mobutu asali makambo na ye na bato basalisaki ye, avaincre, azwi bokonzi malamu mpo asilisaka rébellion wana avec des conditions. S'il vous plaît, nakokende mosika te, mais bahistorien bayebi yango. Tovandi na Mobutu, mais tovandi na Mobutu, il y avait des gens, des patriotes, des Congolais qui étaient à l'exil, qui étaient ailleurs, qui ont dit: nous ne pouvons pas travailler avec Mobutu parce que. Alors, durant le règne de Mobutu, il y avait des guerres. Rappelez-vous la guerre du Shaba, c'était avec Mzee Laurent Désiré. Mwana mboka Joseph Kibangula. C'était avec les combattants des gendarmes ex-Katangais. La déclaration à Paul Kagame. Alobi nini? Qui a dit que le Rwanda n'a rien à voir avec le Congo. Ce sont les accords. Ah. Oyo bakonzi ya Congo basigna na Rwanda. Pour brandir yango te. Enfin, je m'excuse, nalandi yango te. Mozoyoka, mozoloba. Nalandi yango te. Mozoyoka, mozoloba. Sikoyo ye alobi ndenge wana. Accord wana elobi nini? Bapesa ye kiteni ya Congo? 300 km. Nde yango wana azosenga. Kagame mpe asengi yango. Alors c'est grave. C'est ce que je peux appeler la folie douce. Franchement. Franchement. Parce que cet accord-là, c'est vous qui soutenez. Moi, je n'ai jamais vu cet accord-là. Même du vivant de Mzee Kabila. Namona yango te. Nayokaka. Quand j'essaie de chercher sur les net, Na Google. Nakokuta biloko mosusu qui n'ont même pas la référence. Finalement, je me dis, où est l'accord? Bon, vous me révélez ça. Que Kagame a dit qu'il faut lui donner, ils ont signé, il faut lui donner. Mais c'est grave. C'est yango wana tozoloba ke le Congo est en danger d'être balkanisé. Mais chef de l'État, Tshisekedi alobi, tant qu'il est chef de l'État, président de ata la mètre République, carré moko te. Asala yango, asilisa yango, parce que si la balkanisation tombe sous le règne de Tshisekedi, c'est-à-dire maloba na ye ekei mai. Non, epani osimba te. Omoni déjà baexploit oyo FARDC ezosala, Salamabila, Mandina. Cher journaliste, nga lobi ezalaki nga nalobaka, vous FARDC na savez, barebelles ya vous savez, je ne vous attaque pas. Les journalistes, vous devez être correct. Biso mpe bacongolais oyo tolobaka bainformation te, tozala correct. Nous, nous avons une armée très forte. Parmi les 10 armées Afrique. Et comme parmi les 10. Mais à l'époque de Mobutu, nous étions à la quantième place. Nous étions parmi les 10, te, parmi les 5. Na mboka oyo. Parce que nous avions une armée et nous avons jusqu'aujourd'hui une armée que nous sommes en train nous-mêmes de fragiliser. Avec les discours inutiles. Vous comprenez? Avec la politique, la mauvaise politique de Clochardisation. Voilà. On clochardise les militaires comme les civils. C'est ça. Tango yo opesi rente. En tout cas, le fait de clochardiser, eza Fatshi moto abandi yango te, Kabila mpesiki yango. Non, pourquoi vous voulez citer les noms des personnes? Moi, je n'aime pas ça. Mon analyse ici est. Mais lui, il aura une année le 24 janvier. Il n'a qu'une année. Ayo ça la Pourquoi vous continuité, il y a régime où il 18 ans. Clochardiser ba militaire. Yo bandi na Mobutu te. Parce que je vous dis, il n'y aura pas de rupture. Mobutu a bien commencé avec l'armée. Et heureusement parce la que phase, reconnaître avant attendez, qu'il a bien attendez, commencé. Il a bien commencé. C'est pour dire que c'est nous-mêmes qui fragilisons notre armée. Mobutu abandi na phase, Bah, pas phase. abandi, a créé phase. Parce qu'avant c'était armée nationale. A créé phase. Phase wana, forces armées zaïroises, ezalaki na ba bilenge oyo 15 personnes bazalaki kokota na Rwanda là. Rwanda. Si vous n'avez pas l'histoire, je vivais à l'est, à Kalemi précisément. Quand Mobutu décide, bah, salim, kamwa boye boye, parce que ba rebelle mingi na biso bazalaki kokimela kuna te, ba musée ya nyonso côté ya ba fils et tout ça. Mobutu akotinda 13 commando, 13, 15, 20 eza mingi. Bakei kuna ba bazongi. Et on avait peur de nous. Kabila Mzee aye. Ba phase nyonso wana bakei ndenge toyebaki. Donc, d'abord avant que clochardiser bango, le mot me semble difficile à prononcer. Ezalaki ndenge nini? Mobutu commençait à soigner un groupe de militaires de son obédience. Et la grande majorité de militaires étaient abandonnés à leur sort. C'est ça la raison du pillage. Le premier pillage, le deuxième pillage, omoni militaire akoti, ayibi. C'est parce qu'il n'était plus dans les bonnes conditions. Donc il ne faut pas dire que clochardiser nani militaire ebandi na Kabila. Non. Mzee Laurent Désiré Kabila aye. Asali ya ye armée. Alobi ebandi na Kabila te, mais azosala continuation to continuité. C'est un des exemples ancien pour vous régime. dire que coupure na yo ndenge olobi wana, soki coupure, soki nini, ekozala te. Mentalité ya Congolais. Vous comprenez? Alors armée ya lelo oyo. Omoni bauti ko toucher solde na bango avec réduction de 15%. Militaire olongoli ye ndenge wana, 15% ekei. Yo kanisi akozala bien? Ibude, je vous donne l'information. C'est pour dire que nous avons une armée, mais ndenge ya kosalela na biso nde eza kosala ke armée wana ezala affaibli. À titre d'histoire, deuxième république te, régime ya président Kabila. Les pères ou les fils? Les fils. Abundi awa na makambo ya Beni kuna. On a mobilisé, on a fait beaucoup d'efforts. Je vais vous donner toujours les faits historiques. Tosalaki ba wana, c'est avec Laurent Désiré, tosali bachichani wana ya bien kotindaka kuna. Mais qui était en train de prendre les biens des militaires au front? Bakonzi na bango te. Arme ekoya, ekei, ekomi kuna te. Soki batindi arme, munition ekozala adapté na arme wana te. Maintenant, un militaire qui veut combattre pour son pays, opesi ye bondoki oyo ni masasi esengeli kokota kuna te, akosala nini? Et on disqualifie notre armée pour dire non, baza bato boye, bayebi te. Écoutez, les Congolais, c'est un peuple rare sur cette terre de Merci beaucoup, Joseph Kibangula. Tosukisa na lisolo ya Banyamulenge. Ntango président lo baza bandeko na biso, baza Bacongolais. Mawa, mawa trop. Vous savez, c'est là où je n'ai pas confiance et je n'aurai pas confiance à nos politiciens. Tshisekedi n'était pas au pouvoir aujourd'hui, hier. Il était dans l'opposition. Souvenons-nous des propos de son père, feu Étienne Tshisekedi wa Mulumba, paix à son âme. Ce qu'il était en train de dire contre les Banyamulenge. L'histoire est là. Souvenez-vous aussi des propos de notre chef de l'État. Parce qu'il était à l'opposition. Nous avons les faits sonores. Bon. Dire que les Banyamulenge sont les Congolais, tant mieux. Là, il faut maintenant regarder l'aspect spirituel dans l'aspect politique. Aspect spirituel elingi koloba nini? Nzambe ntango akelaki bato, akelaki biso nyonso ndenge moko. Mais pour venir occuper les espaces, moto aye kosala yango. Moi, j'appartiens dans la région de l'Est, hein. Banda na botama, na tanga, je n'avais pas encore entendu parler d'une tribu Banyamulenge. Banyamulenge. Naye koyoka tribu Banyamulenge na makambo ya politique. Esika Banyamulenge bazali wana, balobi non, c'est en rapport avec une colline ou bien une montagne. Je ne peux pas aller trop loin. Mais yango wana nalobaki boye: il faut que basecret d'État mosusu evandaka na mitema ya bato. Olie kobimisa yango. Na poisa ndenge wana. Parce que aujourd'hui, depuis que ce discours là est passé, na ndenge eza koleka na bareseau, na ndenge nazotambola, tozosolola ndenge wana, beaucoup de gens se posent la question: pourquoi le chef de l'État a dit ça publiquement comme ça? Vous comprenez? C'est-à-dire efrustré bato ebele. Ah, ye nde alobi boye, il n'y a pas de problème. Et je vous ai dit, question wana ya Banyamulenge, il y a la question, l'aspect spirituel, il y a l'aspect politique. Lelo Tshisekedi alobi boye, mais j'aurais ouï entendre que tout le monde, là où il a dit, il a prononcé ça, n'était pas. D'accord. C'est question de rester calme. Vous gérez cet aspect à des niveaux où biso nyonso bapolitike na biso ya bacouloir, ya banzela tosalaka wana, totikala kospéculer. Mais kamata nano secret d'état wana, sala na bato oyo oza na bango, parce que nous savons que là où j'ai aimé, parce qu'il a parlé de ça, peut-être pour essayer un peu d'habiller ça, il dit: nayebisaki bango que il faut vous comporter comme des Congolais. Non, un Congolais qui est Congolais, vous ne pouvez pas lui demander de vous comporter en Congolais. En Congolais. Ça n'a pas de sens. Nde esika wana Mwa nyamu nyamu. Ezali. Parce que un Congolais vrai, il ne peut pas faire des actes contre son pays. Oluki nini? Non. Donc, c'est là les schémas de balkanisation. Si nous avions des Banyamulenge avant l'indépendance, n'est-ce pas, qui sont devenus des Congolais à partir, disons, sur base de l'article 10, je crois, de la Constitution. Tant mieux, ce sont des Congolais. Mais n'oubliez pas qu'il y a en 1994 des Rwandais qui ont fui chez nous, qui sont venus chez nous Vers ici, le Congo. Vers le Congo. Et pas seulement les Rwandais Hutus, mais c'est tout le monde qui s'est sauvé. Les Tutsis. Les Tutsis également. Alors, ceux-là qui sont venus ici, de 94 à aujourd'hui, ils ont mis au monde. Bas'installer, baboti na Bacongolais. Bon. Oui. Maintenant, si vous voulez devenir des Congolais, demandez la nationalité. Naturalisez-vous. Parce que la nationalité, on la demande individuellement et non collectivement. Je pense que c'est comme ça. Alors, si ces gens-là, ces Banyamulenge et ces Hutus qui sont venus après, na ba indépendant, na bambula oyo, parce que nous sommes en guerre. Bon, si vous vous déclarez Congolais, vous agressez votre pays encore. Ça n'a pas de sens. Merci beaucoup, Joseph Kibangula, les patriotes, comme Alinga Komibenga. Te, nalingaka komibenga te, tokokufela mpona ekolo. Vous Merci savez, beaucoup. Il y a des citoyens comme moi qui ont la passion de ce Congo. Comme moi, Tozana. comme vous et moi. Bon, nandimi, mais Yaka yaka mpe comme vous et moi. Oui, nandimi mpenza ke oza patriote, mais ozala tiède te, parce que mabele oyo, forme oyo bapesaki na République démocratique du Congo, kolinga te ezala déformé, parce qu'il y a 300 km qui sont Qui doivent détachés. Revenir. Ah non, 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 non. Non et non. Non. Merci beaucoup, Joseph Kibangula, merci à toute l'équipe de Congo Live Télévision, merci na bino nyonso bandeko ya diaspora bozwi mpenza temps ya kolanda biso, na bandeko boza awa na Kinshasa, notamment na République démocratique du Congo. Tokomi bongo na suka masolo na biso. Mwana mboka Joseph Kibangula, merci ya koyanola na mituna na biso. Nandimi, merci mingi, mais baoyo nyonso bakolanda émission oyo bayeba ke tosaleli yango na ndenge ya kipatriotisme. Tolingi mboka na biso ekende liboso, tolingi Tshisekedi aréussir mandat na ye, kasi akoréussir mandat na koboya kozala fanatique ya kopesaka ye baconseil ya lokuta. Ozo comprendre? Ngai naza na elikya ke akosukisa mandat na ye, mpe coalition FCC CACH ekokende ntina suka, mpe okomona ke na coalition wana nde président mosusu akobima. Merci beaucoup bocomprendre, tokomi na suka masolo na biso. Merci na bino banso boprêtaki mpenza attention na kotala émission yango. Tokutani bongo na numéro ezali koya. KBG Énergie, société spécialisée dans la vente, l'installation et la maintenance du système solaire. KBG Énergie, votre solution énergétique solaire d'aujourd'hui et pour longtemps. KBG Énergie développe des projets en électricité générale, l'énergie solaire photovoltaïque et les systèmes de secours en Afrique centrale, en RDC et ses environs. KBG Énergie gère votre consommation et votre stockage. Nos services, matériel européen très durable, deux équipes professionnelles à votre disposition. Les dimensionnements complets des installations, l'élaboration de schémas techniques et plans d'implantation, le développement de nouveaux projets, la mise en œuvre de projets ainsi que la maintenance. Avec KBG Énergie, fini le délestage. et assure votre alimentation en énergie solaire. Appelez-nous au +243 822 829 199, soit +243 999 466 256. Immeuble NTC ex Massamba 644 Kinshasa Gombe, référence rond-point Kimazière. Info KBG yahoo.com. KBG Énergie, qualité et fiabilité.